mbote lisusu bandeko nanga na bino bandeko oyangai tokutanaka boye mingi soki tolaki bino likambu tosalaka mwa effort mpona kokotisa yango pamba te bino nde mutu bozwa biso na mosala ya kopesa bino ba information ya mokili mobimba, information na bakushe nyonso tu, ezala na politique, ezala na religion, ezala na santé, ezala na vie professionnelle, nyonso biso tomemelaka bino ba information. Depuis dimanche passé, ezali actualité sur les réseaux sociaux, actualité wana ezali likambo nini, likambo ya libala moko, le mariage esalemaki na église ya pasteur Kabundi Walesa, na ba Facebook, na ba WhatsApp, bisika nyonso, na ba mususu bakoloba vérité, mususu pe ba sophiste, mususu pe lokuta na lokuta. Donc ayebini ya bandeli ni sukate abandi ko commenter mwana wana zaka na lemba oyo asala kiboyi. Qu'est-ce qui s'est passé? Est-ce que bandeko babalanaki babalani pona bolingo na bango? Est-ce que za montage ya pasteur Kabundi Walesa? Est-ce que bayebani mutu wango abali kombo na ye nani awuti wapi kele sa vie? Mwasi yango toyika ke bamususu balingi bapesa même adresse précise ya place ya zalaka. Est-ce que zaya solo to lokuta musala bino bosenga kabiso to sala. Merci na bandeko tout boko landa biso à partir ya Radio Soleil tozana chofa dans la province de la Lomami sur 95.5. Merci na bandeko bako landa biso na Matadi en direct ya télévision Talatala TV kuna na Matadi. Merci de nous suivre et de aussi de nous appeler. Mbote papa. Mbote ndezalesa. Madame Mbote. Mbote. Maman Mbote. Mbote. Voilà, ndeko nazo banda na yo kombo na yo nani? Ngai babenga kangape na kombo ya frère James Ilunga Mwe. Frère James Ilunga Mwe. Mwelu. Oui. OK. En bref, la synthèse. Ilunga Mwelu azanani. Obotama wapi, okola ndenge nini, okoti ko relater biso quand même moi vi na yo mutu. Asepeli pe makasi pona mutuna oyo zolinga kotuna ngai puisque na yoki bien que ozana pour saper oyeba ko identifier ngai pe bien. Naza citoyen congolais. Dengo zomana ngaboye. Na botami na Kasai, précisément na province ya Sankuru, na territoire ya Lusambo, nde esikanga na botami na 1984. Peut-être zoyo kanga pe bien. Kobotama na ngai na botamaki kaka ndenge baboti nyonso pe babotaka bana na bango. À un moment autre, ngai kokola na ngai na kobota mandenge bana mususu batambulaka ngai na tambulaki na bongo te na ngulumaki te nazalaki kaka kosimba pe biloko kaka moke boye na bandi kotelema ezanga moko na zoloba te eza baloba mama oyo abotaki ngai aza na kati ya kopesa nga information ya vie na ngai puisque tango mwana nyonso aza pe mwana moke akoko miyeba te il faut apusa na pembeni pe ya moboti nde akoko yeba ndenge abotaki pe mwana na ye yango pe nde nalingi na présenter pe vinanga pe na tongo ya lelo kobota matango pe na mama bandi ko vandisa ngai ngonga muke na bandi ko simba pe biloko pona banda pe kotelema pona ozwa pe occasion pe ya kotambola na simbi biloko na telemi aye moma ordre na kwe pe na maladie ya rougeole ezalaki épidémie mboka pe mobimba bato bazalaki pe kobelisa pe bana na bango bazwaki pe bela bana tokendaki pe bakendaki pe na bango pe na hôpital tango bakei pe na hôpital ebele bakufaki au moment que zambe oyo alingaki pe kolinga bato oyo kolo pe mawa le maître de temps et de toutes les circonstances ayaki koyokela nga mawa nabimaki na mi retrouver pe na tongo en vie
babimi na ngai na hôpital ntango mpe ngai na babimisi ngai mpe na hôpital epa bapare na ngai navandi pamba lisusu te mbala moko bamoni mutu na ngai epa mama na ngai ekomi koya mpe monene après 6 et 2 mois autre nasali mpe lisusu eloko wana ebandi koya mutu ezoya mpe monene ezoya mpe monene ezoya mpe monene mama kokotika ngai awa mpe na se pape reserve akokokenda ata mpe zando aya kutinga kaka esika wana sikoyo ata mpe nazwa mpe makasi mpe mutu ebanda mpe kolingana mpe moke boye navanda kokokoka kovanda te puiske ezalaki deja kopese mutu ezalaki deja kilo nde ozoya komona bien ke Zambe kaka ndenge alingaka mpe bato ne retrouve mpe lisusu moto ebandi kokona moto ebandi kokona eya kopesa tina mama na nga mpe mayeli azwi mpe singa akangi mpe na mutu po ayeba bien ke estce mutu ekoki kozala ndenge moko ezalaki lobi ou bien eza ndenge mosusu azomeka azomona motu ebandi kokita akitisi ntango tozolala aya trouvé bien que singa oyo akangaki wana na butu ekiti ekangi nga deja wapi na mapeka atuni papa na nga aza papa mapasa bengaka bien que chambu itala mpe lelo nakuti mpe boye ya solo na papa ye moko atali bien que eza solo alobi bien que nzambe azwa mpe lokumu ndenge azolinga mpe kobimisa biso mpe na likama oyo ndenge mayele ya mama esukaki maloba ya mama alobaki bien que tango namonaki bapasi oyo ozalaki mpe nango nde nadesidaki ata bien kitoke tobwaka ye nzambe ndenge alingaka mpe bato tobwakaki yo te toye kozwa mpe yo en considération ndenge tolingaka mpe bana nyonso tobotami 14 epa na biso papa moko mama moko mama moko papa moko 14 enfants yo za 15e ngai nazo occupé 10e personne na kobotama epa na biso nazo na kati ya kolakisa yo bien ke parmi na libota wana bana 9 bakufi totikali 5 personnes parmi bato oyo bakufaki nga mpe nazalaki deja aligné mpona kende kaka nzambe wana zela na 14 personnes bana 9 bakufi bakufi na baage nini bakufi bati bakomi mikolo bien bakufi na bomwana bamosusu ata baboti deja mwana moko mibale omoni akufi mosusu abani nanu te akomi ata mpe na 6e humanité akufi mosusu azomi retrouve na 5e humanité akufi mosusu akokomi retrouve mpe boye na 3e primaire akufi ezalaki bien ke bazokuta kaka bien ke te bana mike ya babebe te omoni bien ke valeur mpe ya bomwana papelezele oza moboti oza moboti il faut yeba bien ke na ndenge mpe mwana ntango azokola okomona bien ke te age tel mwana oyo akomi deja moto nde age bandeko na nga wana bakufaki bazalaki kokufa kaka mpe bongo bazokufa na age ya mokolo mpa kokufa bebe oyo ya baya kokufa ata babebe ntango bazokufa baboti na yo baza nano envie to basi bakufa papa na nga auti mpe kokufa kala te na l'an 2016 c'était le 3 décembre l'an 2016 nde papa na nga akufi mama oyo aboti ngai mama Christine mama mapasa na nga azali aza envie aza na mbujimai donc bana bandeko na yo wana bakufa pendant que baboti na yo nyonso bazali oui bango en plein succès ya libala bon oza kasayen oui ouais mais kasayen chaque fois que makambo ya modele wana emonana kezalaka kindoki so ebima ndenge nini yo nde moto ozali kodame bango te osolo mpe nasepeli mpe makasi mpo oloba oyo etuna ngai nazalaki kozela kaka bien ke yo oloba mpe bongo babien leser naza na kati mpe ya koassure bien ke soki bien ke nzambe alingaki abanda mpe kopima mpo azwa mpe d'abord kanda ata ya konyokola mpe bato mosusu olingaki omona mais ndenge azalaka mpe maître de temps et de toutes les circonstances nalingi na epengle mpo na assure mpe boye biso vi na biso papa na biso azalaki kotinda mpe biso mpe nazala mpe ya classe
ntango azotinda mpe biso na classe tozalaki mpe kolungwa na mission biso tozalaki mpe na mission Saint Tridon et tozokende mpe na centre ville ya territoire ya Lusambo. Ntango tozokoma na centre ville nde bisika mpe famille ya mama oyo abotaki ngai bazalaki, puisque mama na ngai ntango babotaki ye mama na bango akufaki a base âge, atikaki ye mwana moke, atikaki mama na ngai mwana moke baye kobokola ye epa bandeko ya mama na bango. Mais oyo mususu wana oyo oncle na ye ya mobali oyo awuti mpe kokufa kala te nakoko kotanga kombo na ye te, nde kote biso nyonso tozalaki na système bien ke lelo soki tolingi tokende mpe kotanga tokiye kovanda epana eye kokoma mpe na période mpe ya ngai nde esika na ye kodéchiffre bien ke y avait quelque chose ezalaki mpe na kati. Ntango nakomi tovandi na ye un jour nakomi déjà na niveau ya 3e humanité nabeli makasi lisusu hémorroïde. Kobela nanga mpe ya hémorroïde ezalaki kaka ya pamba te ti na makila esili etikali presque 5%. Bandeko na ngai bazalaki musika na Lubumbashi bayoki, mais papara na ngai oyo bazalaki pembe na Mbushimai bazoyoka te. Bayoko yoka message wana bayemba la moko nde message yo eyeko atteindre banani bapara na ngai bale nayebisi bango bien ke koko oyo azalaki kaka kolakela ngai mabe, kolakela ngai ndenge azalaki kolakela ngai mebe okoko limbisa ngai toza na plateau nakoko prononcer maloba oyo koko azalaki koloba te, eza maloba moko mpe mabe. Après un moment autre nde nakoyi mpe na bamaladi, ntango nakoyi mpe na bamaladi wana nzela pourquoi azalaki kolakela yo mabe mpona nini? Ozalaki koyiba ou bien c'est parce que ozalaki koloka bango ozolia bandeko nini esalaki ke koko alakela? Ezalaki boye ngai nazalaki komideplie na ndenge na ngai nakokolakisa mpe ndakisa mpe moko moke olimbisa ngai toza mpe na kati mpe ya plateau mpo okokoya komona bien ke eza baloba peut-être ozomona loboko na ngai oyo ozomona ngo zela nalakisa mpe loboko mosusu puisque okoko ozala bien ke ozoyebisa ngai bien ke ozomona mais ozomona bien te ozomona yango bien te nalingi mpusa na ngai eza bien ke ocompare tala mpe maboko na ngai loboko ya gauche nazomona yango eza normal, eza ya konyoloka, oyo eza ya kotengama mwa moke boye. Ok, esuki moke te, esuki kaka wana te, nalingi nalakisa mpe ndakisa mpe mosusu nalimbisa ngai natelema mpe moke. Omoni ndenge natelemi ndenge lokolo oyo na loboko oyo eza kotengama ndenge moko. Est-ce que koko limbisa ngai na matisa mpe pantalon moke? Matisa problème eza te. Ozomona? Ozomona oyo ebeti ekoti mpe boye nakoko bimisa mpe oyo mpe lisusu mpo omona. Ozomona eza ba tala mpe bien pape Eliezer nazotala mama yo kotala te parce que yo monaka yango déjà. Ok namoni we omoni est-ce que nakoko kitisa mpe bilamba? Ok puisque moto ere ozobanda mpe koyoka mpe makambo ya moto mosusu ozoyeba mpe esika mpe esika nzambe akei kolokota mpe bato wana te kaka mpe na position wana. Un jour koko aya ebisinga bien ke katelanga mpe mbi ntango naboyi kokata mbila bien ke 7h beti nalingi nakende déjà classe nde koko asiliki. Yo ozalaka kokata mbila te? Nazalaki kokata mbila te, mbila ezalaki na lupango ezalaki ya kotela azoyebisanga bien ke namata mpe likolo na 7h mpo nakatela epe mbila esala ndenge nini
et que ya peine se batika la paix comme ça la mafuta. Vous comprenez? Ouais. Quand on a boy après moment autre na classe. Quand on a classe, faisons un bail. Akuti balandi biloko. Azoke de pona ali apé biloko ko kwa siminga pe na loko. Azu biloko ngana lingaki fufu ngana kataki pona ali wana. Yo moko azukaka na loboko na ngaboyi atipe na monoko. Ayebisinga azuma maboko na ngai ayebisinga bien que nazo sokola maboko kolia te. Telema. Oza mwana boto aussi te. Azana mwana boto aussi te. Nde problème na ngai ya maladie ya hémorragie de bande sikawa. Avant ekoma esikawa, to koma esikawa. Non, maladie ya hémorragie de bande place wakati ozali kolia liquide ya fufu wana urate ko kwa azui alie yango. Wana na maboko na yo. Mbala moko nde abandi koloba, diloba loba. Tango pe na décider bien que te et koko salema pe bongo te comme si salande nini tikala na ndako na yo kana bati côté tozotanga pe na bakamarade te na bati et que ya bandi ko silika tango nazoya pour la deuxième fois pour na sokola komanda koko ta lupango ngana bien que yo moni bien que lupango na yo et koko zala pe lupango pe ya miba oyo bato bazokota tongo pe pourquoi po bazwa pe bumelo nde a décidaki ayoko lobela ngama oyo pe oribondaki ba mais faut pas mon ayo za miba o bato bakotanga oh pona kozaki ça yebisa yo pe wongo apeza ozo comprendre nde nalingi na tika esika wana esuki esika wana te omomake nabelaki nazozonga mpe moke nsima ntango mpe nabelaki moto ezalaki mpe mwa monene wana mbala moko nde koya na nga mpe ya mokuse ebandi. Donc avant ozalaki normal. Oui. Lokola mwana nyonso. Oui. Wana tina âge ni. Nazalaki déjà presque 7 ans. 7 ans. Oui. Ouais. Nde na mi retrouvé mbala moko nakomi mpe kotikala kaka ndenge ozomona wana baye babeti nga mpe bakake koto bazobonda kaka bien ke koye lisusu nazongi mpe lisusu na se baye bien ke natambola lisusu ezalaki te ozo comprendre nde oyo omoni nga mpe aza esika wapi lelo na Kinshasa. Ok. Soki na yoki malamu obotama ndenge mwana nyonso abotamaka. À un moment donné ozalaki mwana moko ya ongulumate ozaka na courage otelemi obandi kotambola. À un certain âge, na âge à 7 ans, nde obeli mutu ye munene depuis lors obandi kozonga kozonga. Ouais, c'est ça. OK. Sikoyo après ba maladie. Oye ko continuer na classe osukaka na niveau. Na sali pe classe natangi classe pe makasi. Na komi na niveau pe ya licence ya RI de relations internationales na Lubumbashi. Vous comprenez? Donc, vous êtes licencié en relations internationales. Si. C'est sur cette optique na lingina yebisa pe boy. À propos ya mulayi na ngai oyo bato baza na kati pe ya komona. Na koko kende ni bureau ba yambaka ngai te. Na kozala kaka toujours dessus. Vous comprenez papa? Vous me retrouver toujours dessus. Voilà. Pour la ligne kende moi rapide en même temps. Donc au Beli, au Tangi, au Yéwo kende na université à Lubumbashi, au Sali relations donc au Sali sciences politiques et sociales. Hein? Évidemment. Oui, aux options relations internationales. Oui. Ou aussi si Bamboulani na Lubumbashi. Na Kasapa. Effectivement. Donc aux Kasapa. Je ne suis pas Kassapa, mais je suis Kassaya. Oh, moi, tant on a Kassapa. Oui. Oui. Vous avez Kassapa, donc vous avez collègues, parmi les étudiants autres, c'est ça qui peut na bango na l'an 2004. Oui, 2004, 2005. Je suis aussi du nombre. Ok. Au temps quelques collègues à classe au temps là-bas. Et tous qui peut na monsieur Ari, azala qui peut kona. Ari na. Kiovo Ari. Azara. Azara peut na Kinshasa. Oui, monsieur. Tozalaki pe lisusu na monsieur Félix azape na Kasai azape kuna
Quelques professeurs batangisa yo. Professeur Nouman, je le connais. Bonasef. Ouais. C'est mon professeur. Batangisa yo komi. Apesanga pe apesa biso pe cours pe à droit. OK. Nani Katumba Mwake. Apesa biso pe cours ya nini statistique. Vous comprenez? Bon. Ce qui tokoko kende pédélé, tokoko soke la pewana. Voilà. OK. Donc je suis en face, il y a un licencié en relations internationales en même temps. Bon. Et Tolingi parce que na lina komana wapi bokutana ni nakabundu alesi. Mais avant que nakoma wana, une question. Difficulté ni tango ke tango zali kotanga. Vous avez beaucoup de difficultés quelque part là, la discrimination. Mais dès qu'on a tant que vous savez bien que la vie il y a un paix à Kotanga. Vous savez bien que mon toko kokuta na difficulté. La difficulté c'est la kebele dans la paix à Kotanga. Pourquoi vous avez la paix à journée? Ce sont des difficultés. Pourquoi vous avez la paix mbongo? C'est pas difficulté. Par rapport à la discrimination, par rapport à taille na yo. Wana na makambo ya Kotanga ezalakati. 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 Wana na normal. Puisque solo na batu bien sans problème. Atatina lelo. Wana ezalaka pe domaine na ngai. OK. Tozonga siko na makambo susu. Wana toyoki parcours na yo. Siko na lingina koka koyeba. Ndenge nini okutani na pasteur Kabundi Walesa parce que na Kinshasa na vite ceux qui ba église ngo za identifier ba église za ebele okutana na ndenge nini bovanda ka côté moko est-ce que ozaki ko vanda pembeni ya église na ye no lobina ko taka église a pembeni ou bien bokutana ki na ndenge nini? Merci beaucoup Papa Eliezer. Ngai eloko epesanga bona kende kokutana na pasteur Alesa eza pasi oyo nga nazalaki na. Au moment que moto oyo ayaki na nga pe d'abord na Kinshasa nazalaki mopanzi pe ozomona pe na mai ya Tchanga na Masina po avant okoma pe Liberté et avant okoma pe Pascal ozomona ngambo oyo na bisika basalaka bakiti pe boye. Eza immeuble moko eza esika wana. Immeuble wana na se wana bazalaki pe koteka pe biloko. Kolo biloko wana amemanga po na banda pe kotekela ko travailler pena. Et yo ko sala bien que un jour to travailler à tana yete. Atal quelque chose ko soit na tozo soit na te, ye azalaki ko c'est un témoin de Jéhovah. Toyo ko welela na ye pe ezalaki pe likambo ya religion. Peut-être que vous comprendre les kamwana tango ye ayebisinga bien que na banda pe ko kendo ko sambela pe ya na église na bango tango na boyi abengana kingai ko bengana ngana oyo abengani ngai pe na ndako na ye nazanga esika ya kokende nazalaki na valise na ngai azwi valise onga nazalaki nango babwaki yango pe libanda a me retrouver en l'air mbula ebeti na mati pona koma pe na karai na kati pe ya bitabe wana omomake mbula ezobeta na koti na se ya bamituka oyo ekendaka tukwit na koti kuna na lali nasali kuna presque 2 jours mobili navanda kuna ezosimba te nayoko baluka lisusu nsima ya wenze ya marché ya Liberté nalali pe kuna pe lisusu presque 5 jours pe mobili. Difficulté nyonso wana ekotisaki nga pe na kati pe ya baklase na soki kaka wana te soki tokoko kende pe na yo kote pe na pona kende pe kovanda okokende pe kokende komona nazalaki kolala na bakiti ezalaki ipapa paleki na ngai awa na Delvaux. Alors souffrance moko ya kosakana te na vie na ngai. Ozo comprendre parcours wana nakomi kotelenga musala ezate connaissance ya koyeba pe mutu ezate bisika okoko kendo koyeba bien kete okoko kendo kotela ma epai kingai ezate
moto ozwa na kati ya komitrouve toujours en l'air. Soki omoni makambo eye koyela yo mpe pasi butu ebeti okuti ata mpe mopanzi ya nzela onge ekangi yo olali tongo etani. Sikoyo mutu amema yo mpona osunga ye koteka biloko ye aza témoin de Jéhovah ntango asengi yo okota na église na bango boyi abengani yo bandi kolala na bawenze ainsi de suite, oui, jusqu'à ce qu'on m'y retrouve na Delvaux, c'est ça? Oui. Delvaux eza boye na mbindi. Pasteur walesa na église na ye baza na limité. Côté ya soki ozwi na Delvaux ba église ya minene mpe eza côté ya Ipene ba la borne banini d'ailleurs bakimangiste bazaka pembeni wana. Donc boye kokutana na walesa ndenge nini nalingi na comprendre place. Est-ce que naza na kati mpe ya koyebisa mpe ko ntango mpe bazoteya bato nyonso balandaka mpe moteyi ya parole de Dieu. Moto oyo akokozwa mpe moto kozongisa mpe moto mpe en place. Moto oyo akokozwa mpe valeur koya kopesa mpe moto. Tozomona mpe bato bateyi baserviteur baza ebele. Mais moto oyo akokozala mpe d'abord na compétence oyo azosolola mpe d'abord na nzambe. Esika mpe loboko ya nzambe ezali nde bisika bato baza kosala ndenge nini baza kolanda. Nga mpe nalandaki loboko ya nzambe oyo eza epa pasteur wadesa olandaki yango nde nalingi parce que omoni papa kombolo baki nani s'il vous plaît? James nani? Ilunga. James Ilunga. Ndeko James. Oui. Ngai nalingi nayeba walesa ntango ozomona ozoloba mateya na ye ozoloba loboko na ye olandaka ye na télévision okutaka manifestation toyokaka bato bazoloba kombo na ye nde oye kosinteresse na ye to eza ndenge j'aimerais comprendre omoni oui. Ozoloba bien au moment ke bato baza na kati mpe ya kotambo ozomona basheke ndenge baza wana hein? Akoko yebisa bien ke ayebi presque kini oyo pe mopi tozalaki kotambola sambi te ejour na ye kokutana mpe pasteur alesa azalaki na manifestation na 13e mairie nde mbala moko nakoti kote wana tobandi kosambela na profite nakendaki mpo na nzela mpe ya kokende kosambela te ndenge mpe bato baza kuna ebele ndenge bazolala na profite mpe occasion kosala ndenge nini nalala mpe na katikati mpe ya bato. Donc vous allez kolala libanda? Oui. Oui. Alors, tango keyi pona olala na katikati ya bato. Nde olandi mate ya yango mutu ebongolio yango yo atire yo pembeni na ye. Ozo comprendre. Tango bazo asali pe campagne wana ezalaki veillée de prière na butu. Après kolanda nde oza na kati pe ya koyoka bien ke na tikali pe mondimi ya kokende kaka zela wana na makolo RP na yo kozwa pe mutu moko tango namoni bien ke so simba te pasteur alesa amemi ngai nazolala pe na église. Okay. Wana ezaki na ngula nini okutana na pasteur walesa? C'était na l'an 2012. Na 2012. Oui. Bokutani. Ok. Tant bokutani à un moment donné obandi kolala na église ozotanda bakiti ozokanga babashi ainsi de suite. Ye mutu apesaki yo musala wana ya kotanda babashi ou bien yo moko? Ngai moko nde napondaki bien ke na kati ya église bavandaka pamba te moto ifo ozala pe na mwa musala pe moko boye oyo kokozala pe kosalela pe nzambe peut-être na nzela wana nzambe akoko ya komimonisa na kati pe ya musala oza na kati pe ya kosalela puisque nzambe nde mofuti ya bato. Au moment ke soki lelo akoko ya pe afuti banyongo oza na nyongo ya moto nzambe nde moto akoya kofuta. Nazalaki kosala neti moto nazoti ya nzambe banyongo tozomona ntango nazosala wana nde eye kopesa nga nzela bien ke baencadre ngai nazala kovanda kolala pe na kati pe ya église. Alors tango baencadre yo que bapesi yo cadre ya kolala na kati ya église puisque nazalaki na esika te. Ouais. Nazalaki en l'air. Ouais. Nazalaki en l'air
moto tango nazo na kati ya koyebisa bien que nazalaki en l'air, ce n'est pas pour rien. C'était moto oyo azanga mutuya na kati ya société. Ouais. Et jamais bien que un jour bakoko ya kokanisela pe moto ya bongo. Puisque les autres soki okuti pe moto na kati pe ya balabala. Est-ce que ozomona bien que moto wana aza na avenir? Nde nakendaki. Nde moto wana tango amoni bien que te nakoko négliger moto oyo te. Il faut abanda tata kolala pe na église. Ndenga lingi kokombola pe na église. Ndenga lingi kotandela pe nzambe pe bakiti. Puisque tango tozotanda bakiti tozokanga bakatafari biloko nyonso wana tozoloba bien que avant bien que moto apamba aya d'abord kovanda nzambe d'abord aya vanda na première position. Tozotikela nzambe awalesa esika. Voilà. Toke esiko kota mariage. Bovandi na église aprende pasteur walesa azwi mwasi akabelio kado ya nengo zaki kokanga babashi ozotanda bakiti alobi mo na peso kado ozwa mwasi obala abeleza mosala ya nzambe nalingi nasili oyo mpe boye soki yo ndenge ozosala mpe mosala na yo mpe boye soki oza na espoir te un jour bien que nzambe akoya kovisite yo te okoresire te. Peut-être ozo comprendre baki pasteur onesta tango aza na kati mpe ya kote ya mpe biso aza na kati ya koyebisa mpe biso bokitisa kondima na bino te botikala mpe fidèle liboso mpe ya nzambe nzambe oyo boza na kati mpe ya komona akofuta mpe bino un jour nde naye koyoka pusa ya kobala nalinga mwana mwasi moko c'était na lemba nakei mpe kuna po babengisi ngai epa mwana mwasi alingaki nga makasi na lemba ouais. Bayebisi ngai bien ke yaka na ndako to ya kokutana nabongisi mpe mokolo nabengi mpe moninga na nga bonheur tozwi nzela tokei kaka na basalite na nga ndenge nazalaki wana lelo peut-être ozomona nga lelo naza propre mais position wana te puisque naza na bakoko lakisa mpe baimage mosusu ntango nazalaki na motonkoli nazalaki na pantalon ezalaki mpe mosusu mpe nini lokolo eza mpe monene mpe boye otala mpe sandale oyo ngai nalati peut-être okoko ondima bien ke te eza moto oyo atangaki classe nde akoko lata mpe sandale ya bongo te ozomona un homme sans valeur ntango tokei nakendaki kaka na position ndenge nazalaki wana namona bien ke te ndenge mwasi alingi ngai problème ata moko eza te puisque nde mwasi apesi ngai nini courage kokoma ntango tozokoma epa bamwasi kongo ya mwasi yango ezalaki nani azalaki mpe mimi nazalaki kati ya koyebisa kokoma ntango tokoti mpe na lupango bambinga mibali bavandaki mpe na kati ya lupango bamoni kaka kokota na nga boye bato nyonso bapalangani bakini balobi nini ndenge oyo kalite nini ya mobali boye kopresente mpe biso ata koloba kalite ndenge bakangaki ntina soso mpo babomela mpe biso bato bafunguli na soso na bango mbangu mwisa azala ata moto moko atelemi lisusu te bazokima yo bamoni bien ke ngai naza elima naza moto te miyambi balobi eke te oyo vraiment okokende na ye wapi okokende na moto mpe mwasi asali mimi asali ndenge nini ntango sikoyo bato babanda mimi ya bato akipaki te bato ntango bapanzani na lupango ezala tata mwasi na ye azwi mpe nzela akangi liputa ye wana atiki mpe biso na kati ya lupango bonela atuni ngai bien ke mon cher ndenge nini bato bazokima mpe biso mpe boye bongo ye bonheur azali komona eloko bato bazali komona te azomona yo lokola tozalaki mpe na ye kalite biso toza mpe na ye papa nazoyebisa bien ke demo soki alingi aminimize yo okoloba te azotika yo kaka poussière ndenge natikalaki te poussière papa sikoyo ye kosuka ndenge nini lemba yango eza lemba nini kaka awa mpe na super awa na super lemba epa bamimi sikoyo bato bapanzani esuki ndenge nini bino mpe bobaluki bokei mais eske okoya kovanda mpe na lupango bato baza te papa okosolola nanani d'accord alors na nsima nango ntango bakimi yo mimi décision na ye siko alobi lokola famille baboyi ngai mpe naboyi ok
Alors, au sali ndenge ye mimite ya. OK. Expliquez biso. Oyo Justine. Expliquez ce que biso ndenge nini okutana na Justine. Justine anatikaki. Stopé nani? Mbote mama. Mbote mama. Mama komo nani? Justine Chilomba. Justine Chilomba. Biso tozana Paul Chilumba. Apôtre. OK. Oyo Chilomba. Justine Chilomba. OK. Ndeko mona boni oza mala. Ouais. Yebisanga nanu ndenge nini yokutana na tata oyo. Merci papa. Tokutani naye. Nini ya? Ozokoka koloba te? Lingala. Lingala ndezo compliqué yo. Oh, yebi koloba monoko nini? Chiluba. OK, vas-y na Chiluba. Kende na Chiluba na kopesa synthèse ya oyo koloba ngana yo kaka Chiluba. Ouais. Merci papa. Batana ni ko James. Ngele du depuis 2014. 2014. Ngele du nasha to ka vuni bima baye ku senato. Kasha nende bijumu bya bu. Bijumu bina depuis 2014. Nasha musomba. Mema nani makuta sabanga mpesha amafuta mpesha tu sabion. Wai si makuta aye kuloku kufila uduma ko. Walu ni makuta wafi mema muna ndikola papa. Kaku muntu vumu forceto. Nanshe muntu mwa walu njumungo bantu bakula maluma hitabu. O njumuna bwa makuta tusa bionsu bwampang ni machine kaje agumula kunanga kuna shin chintu na shichu na shelpa apuwe upenyo ukumbushimaya kumbushimaya mwabakati kumbushimaya ko to wa Croix Rouge kwa tutwa mu Croix Rouge. OK, nubuni bangani bale jibe bafuko kwa bale bani bafuko ku baya ni bafuko batutwa ni bafuko. OK, inde padi James ulokunanga bakukwela ji kiwe kuna ngake ba James ye waluku wanshi mema ku kwa kana kaye waluku lokuni inde chutu we mulonda ku James ji dina ndabishi dina ngachana na papa wa meche ya mulonda na shichintu na shichu yumunanga nuselo mushindi je tu ndina papa inde papa we ba dipeni papa wa ndikumushimai ni mama ye James moya ko kusela kuji ku byanze bya bale dibe bani muna to byanze wa bebe bale dibe bakaba ibabe ngato to kimba be mbita banchana kabu ina se complication we pinde batu wanu lela ban to dis ko ujwa and one batu twe bani baya yeba itababu bon James bwati mbita ba James ye kani byuma to kani chintu to momwita bapinde bwati selon Zambi papa. Zambi bishi. Zambi kujimuita bujaba. Wewe kabu bansonga mabako bakulonda to. Bansonga bako bafuko kubayita buni bandonda bayita. Bavuko kubabane na bale habakunza bavubandonda bikole. Menchi mendi muita bujana mushindu de papa. Chana bakula kuteleje bya kula bya bantu bijibamba menchi mulonda na chintu kujito. Kena ni chintu to kavuni mashini kavuni mujimu vuenza uvuishi amna ngumusoko sabinde ditu kudia mariage mo église bantu mbamona bu we uvudila pinde uvudila bwati kimbwani kabundi wanesa uvuku forcer bwani James akusela to papa kabumu forcer to mvunjila felo muvubuni bwa bantu mvunchina bantu tuwaluka mvunjila papa kindi force dia wanesa to papa bine we kumpala kumbushima ubusambila ubundisambila kati kumpala ubusambila museka me mfunya museka mwa papa senfoye kaba matuiza ndiye walukunga to ikala yoka ukasambila museka central me kubanku yakasambila museka central bana babunyi ba mu Croix Rouge si mukasengulu
kaba baya kumpenta wa mwishi momoto babuni bakubaya kumpenta wakaje meme chivunya kutumvunya papa semfoye kaba mwishi. Okay, pinde ye kudi James utumu yakakumwenena mu eglise eshi anuno kumuji katumwenena mu eglise to papa mwishi la nkutuyikira tumaba uvumu mwenena uchina to ni ewu ulibwagala muyambi to papa chikunchina to bwa ngunchina chini papa ye ujimuntu bumuji bantu bonse papa chivuba kuchina nchi ngwa bundu ni ngati ewu muluma wa model kaji to papa. Ok, je reviens vers toi. Voilà, Bandeko Balandi. Moi, échange pour la bao bayo kakachigu bate, to uti ko échanger na ndeko mwasi na munoko na ye. Alors biba kutana ka na ndeko James na nzela alinga kaye azalaki ne loko moko te que je te laisse. Yo pe mori ba film. Oh, chérie dangai. Alors, bakutani na nzela, tangu bakutani na nzela, il y a Lingier et pas Lingier, à Zaki Neloboté depuis 2014. Depuis 2014, Bazaki na Mujimai, na Croix-Rouge, et à côté Naebi, Yango Nazaï Kotou Nae, na Croix-Rouge, à Lingier, et puis à Tikié, Hermongo Mambongo à Savon, Natunye Boti Nayo Bazara, Taloui Bazana Mujimai, c'est ça? Oui. Papa Zana Mujimai, maman Zana Mujimai. Comment papa na? Comment papa Ali? Ali, bongo maman. Maman Mboula Aisha. Ok. Alors, ake babalié famille ya kombo ya madame Justine Chilomba. Ok, maman Justine Chilomba famille kuna bakimite lokola bakimaki na lemba. Alors, masolo bazolo bake mwana wana za mwana lemba eza masolo ya lokuta eza makambo ya kala. Donc la vérité c'est celle-là. Ya lobi na tunie na lobi bongo na église tozaki komona ozolela. Batu bakoloba ke kabundi walesa mutu aforce mwana batu ena kopesa bino mbongo bala kaka mutu wana ya mukuse ya lobite eza émotion ya ebela batu o ngana mona ki mutu sala ki kenane yango ana lobi quand même lingala ozoyoka bien que voilà ouais alinga bagisa ouais bansonga na babunyi papa bokubandonde bikola même mwesi mubenga bikola mamba ai papa James ngati papa James ulonda chini ngwebeshi nanshe chintu to papa kimba kulo watu eshi mwa bilaye mkwenzira kwa ngani na lobi boy mama siko oyo yo lobi kaka James yango nazotuna bandeko yango nazotuna na Chiluba na lobi est-ce que baloki yo te pona olinga kaka mobali ya modèle te baloki yo te papa olobi mibali bazaki kolanda yo mibali bazaki kolanda ebele papa ebele nakati ya mibali ebele bapembe baboye tenga na boyi kaka James okrake nini epa James ate eloko te papa c'est pas possible asaleli okisi alors te papa mais yo mwasi kitoko boye oke koluka kaka tata oyo eza teke otu bamisusu bazoloba bazoshinga kaka nalandi mbongo James aza na mbongo nga nalandi mbongo papa bamisusu bazoshinga nga ebele makasi ebele nga nazeluka koloba commenter kasi maloba oyo alobi parce que alobi na Chiluba peut-être qu'il na interprété yebisa ba téléspectateur okutana na mwasi na yo wapi ngonga nini et puis ndenge nini tango tokutanaki pe na ministre de santé mama Justine oyo zomona kati ya komona oyo ministre de santé si nazobenga ministre de santé ndenge oh esi moto atande ngo zomona nga na zabo moto a repassé pe ka chemise po ezala pe boza yes nabenga pe ministre de santé te point omoni tata yo moko atato zovanda na pe boye ekoko sala pe moi eloko te mwasi ya boye nakoko ya kotika papa il faut tozala pe bato yebisa ngai okutana na ndenge nini namonaki jeune fille oyo azotambola pe na nzela azolongwa pe mopanzi ya wensi azokende pa na bango na ndako na Mbujimayi kote nini tokutanaki na ye ozomona mpe ngai nazolongwa pe simse
bango pe bazokita pe kuna tozaki kokende pe na nzela makolo namoni ye nde esika pe na nzela wana napusani nazalaki nga moko kaka ye azalaki kaka ye moko na babiloko na ye pe ya kolia pe na maboko ndako akenda kosoma nde napusani pe pembeni na ye nayebisi ye bien ke pe naza napusa bien ke natuna yo pe likambo est ce que okokondima napesi d'abord bonjour puisque amour commence par bonjour et conclut par je t'aime ndenge ozokomona yango wana napesi ye mbote andimi bien ayebisi nga bien ke nini ozolinga koyebisa ngai mais oza presse bongo mpo na nini tozokende mpe tobanda mpe kotambola ndambu tozosolo na bato azoyebisa nga bien ke te tika mpe makambo wana batindi ngai naza quand même presse puisque mwasi andimaka mobali mbala moko te ozo comprendre ezalaka te ata ntaba koya kokuta mpe ntaba bakangi ye kaka mpe boye ofunguli singa ozwi okei na ye ezalaki bitumba po mwasi ozomona alinga ngai kaka kozala mpe kosala mpe molende bandaki kosala mpe molende mpe naye kokovanda kote moko mpe ngai nazalaki kovanda na julu ngambo ya banke boyi te mais quartier tozalaki baquartier mibale yozalaki na Masanga oui na quartier Masanga en face ya julu oui ngai nazalaki na Masanga merci beaucoup ndenge oyo ozomaîtrise mpe quartier wana mpe nayebi Congo mobimanga ya solo zamba pambola puisque yo aussi omati déjà makasi ya komaîtriser presque Congo ntango azalaki na ngambo wana na quartier Masanga nde natuni yo bien ke kote na bino eza wapi akipe te mwana bato aswizelaki nayebi bien ke te mokolo nini tokokokutana mpe na ye lisusu kaka nzambe ndenge asalaka bagrâce un jour nazokita mpe nazwa mpenza namoni ye mpe lisusu azokende natelemisi ye kitoko mpe oyo ngai nazalaki mpe kosepela nango epai ya ministre de santé mama Justine ntango mikolo nyonso ndenge tozalaki kokutana mpe na ye nazoyebisa te telema nani ya bato azalaki koboya te mais ata azalaki na kati mpe ya kokomplike ngai mbala moko mais mpo na kotelema azalaki koyoka ayoki ngai moke alobianke te ngai nazobala yo te esili topanzani na insiste akoki aboyi akei eyoki okoma ejour lisusu toyokokutana aya ezoyebisa ngai bianke yo eloko nini ezotinda yo kaka mpo oya kaka kolinga ngai bianke ngai nakobala yo puisque nazalaka na foi moko ya kosakana te biso bianke ngai nakobala yo eye kokoma bianke jour alo bianke te luka kaka mbongo oya kobala kaka mbala moko naye nazwi mpe nzela ya koya mpe awa mpe na kini nazongi lisusu Kinshasa ndenge nazalaki na Kinshasa abandi kotambola na ngai naye nakutani mpe na nzambe moto oyo aza mpe na charisme moto ya nzambe na moto wana yo kosala bien ke afula ngai ndenge ozomona nga mpe boye abimisi mpe mbongo ebimi pamba te apropos mpe ya jine oyo ngai nazalaki nango oyo nafutaki quelque soit nabetamaki mpo na kiteti oyo ngai nasalaki mpo nalongola mpe mbongo wana moto oyo ngai nazalaki nango mpe makasi wana nde eloko yo kosala bien ke eye komatisa ngai deja kondima makasi ndambu ntango paster atuni bien que est ce que bapesi yo mpe facture ale bien ke naza na facture ezwi combien $1700 ale bien ke nga moko nakopesa to bambongo totikali mbula moko elekaka te mbula eleki ya mibale ekotaka te ekoti ya misato ekotaka te ekoti ya mina ekoti 4 ans oui nde boyo kopesa kesi kopesa mbongo ya libala oui mais 2014 maman na 2014 yo ozalaki na age nini 15 ans monike bakokanga yo mpona minere yoka nani 4 ans oyo touti kotika wana ezalaki mpo nani nazalaki mpe mayelisi bien que te amata quand même puisque eza bijou na ngai nazalaki nango mpe posa makasi moi bien que naya mpe kosala mpe biloko mpe mosusu ya pamapama ezalaki te papa donc okomi na akokisi déjà 20 ans ndenge aza boye mwasi kitoko ndenge aza boye aza na 20
oyebi soki nazotuna boye Hein? parce que nalingi quand même téléspectateur bazala na précision Hein? mpona bato misusu Hein? Pasteur Walesa Hmm. a imposé mwana bato ke bala elima na ngai oyo soki nani Hmm. pour que bazobenga mpe naza mbengu mbengu bazobenga mbengu mbengu bala ye comme ça nga na kopesa mbongo donc ye mwana bato azalaki une église ya Pasteur Walesa nde moto aimpose ye ke yo kobalaka mobali okoloba ndeni mais oyoki monoko na ye yo moko oyoki mpe monoko na ye sikoyo ngai nakoko répondre oui parce que ezalaki na chiluba bandeko mosusu bazolanda chiluba te bapdg yo moko nde ozalaki mpe kointerprete eza ngai te mpo ngai naye kokota bato baya koloba lisusu bieke o azokotela ye voilà mbote mama nzela nazoyeba mama mbote bino nde boparene couple oyo yebisanga nanu couple yango boparene yango ka mpona sentiment ndenge nini bondimi kosexpose na couple ya modèle oyo nini epousse bino kosexpose na couple ya modèle oyo merci de Désir pour la question couple oyo particulièrement biso toyebaki bango te toyaki église à Pasteur Walesa bientôt ça fera 2 ans toyaki église mais papa nazali komona ye na bakiti na bato ya libanda babongisaka bakiti ana bateni moko mpenza présentable te azobongisa bakiti biso tozokota na église nakipa te me nazali komona ye mama atikala komona ye te alors jour wana dimanche papa Walesa azalaki koprêche ntango bazoteya eloko nga nakangi banda nazali pa Pasteur Walesa akomunikaka motu fo makasi epuis apesaka motu nyonso valeur epuis alakisaka motu kotala oyo oza lelo te nzambe ayebi avenir na yo zala fidèle na osalela nzambe zala fidèle na boye na évangile na sanctification wana makasi alors jour wana azalaki na koteya bamakambo ndenge wana azokommunike bato foi makasi ntango azokommunike bato foi eza parce que mikolo toza na thème regarder et voir toza na thème wana donc azokommunike biso azozwa basous-thème tala omona tala omona mwana développé yango eza te mpo eza ndako ya nzambe te alors alobi na ebanza oyebi ye aza na don non seulement ya koprêche parole ya koganye baâme mais aza na droit libéralité moko ya makasi il sème vraiment en désordre il sème en désordre alors apesaki déjà 2 serviteurs ba voiture dimanche elikaki dimanche wana alobi apesi sur 2 serviteurs mosusu 2 voitures acontinue koprêche nga nayebi te ndenge nzambe autilisaka ye nayebi donc azote akabeli baserviteur 2 voitures motu moko voiture motu voiture moko acontinue koteya nga azali kutu na libanda nazalaka mingi na libanda na nsima nayaka mwa leta place eza te bato aza ebele nazalaki vraiment na nsima na kwa mire kuna azokonde koteya alobi nazosentir onction neti ya kokaba lisusu neti ya kokaba nayebi te nzambe na Walesa asala ndeni alobi wapi tata mokuse azalaka libanda wana tata mokuse wana azalaka libanda wapi ye bato alobi baluki ye moko aye se présente alobi wapi mwasi na yo mwasi mpe azali na basa na fune ozali libanda to na kati na libanda le temps aya mpe akotela kati église biso mokango tele courant ezalaki te groupe ezalaki faible mpo elakisa écran géant nakomona te nazoyokaka na matoi papa azalaki na kati mpo biso tovanda basi epai mibali epai alors nayoki kaka alobi abi tala nzambe oyo azwaka bato atombolaka wana mwasi abimi tala mwasi nzambe apesi papa oyo est-ce que bino bokoki koloba ke moto azanga valeur na mokili oyo azali moto azanga valeur aza te mpo nzambe nde apesaka moto valeur soki omiyebaka te place ozali loba naza na valeur na miso ya nzambe po alobisaka biso en plein prière naza na valeur na miso ya nzambe naza na valeur na miso ya nzambe ngai nazali nani na confondre na dimanche rocher donc naza eloko mutuya mpo na nzambe naza eloko mutuya mpo na nzambe orépéter yo moko avec foi dans ton cœur tu crois ça alors aya koloba mwasi na yo mbongo so opesa libala alors aya koloba abengi mobali na nga je sais pas si y a des étapes mpona sauter parce que nakoloba fidèlement te je suis un homme alors alobi papa lubiba yaka mobali na nga telemi nga nazoyoka na babafu ake liboso abengi na kombo bien alobi na yeka yaka te abi papa lubiba okay papa lubiba
yaka mobali anga telemi ya ye abi na ye bakolakisa mpe babilili comme on garde ya les archives oya dimanche olikaka papa aye abi napesi yo bana napesi yo bana oza parrain ya bana oyo napesi yo bana oyo oza parrain na bango kende na bana na yo papa aye na bana mpe atie bango na makolo kita place nazalaki mpongo azalaki libanda nalobi mingi papa les airs moi je ne vante personne on doit élever les aînés Jésus-Christ de Nazareth place nazalaki nalobi papa asalamaka par hasard te surtout so aza na chair ntango alobaka makambo ezalaka Saint-Esprit moto alataka ye asala makambo na ndenge apesi mituka boye ye mna azalaki en pleine prédication et puis abenga mobali na nga bato ebele oyo baza wana bazali biso to baluba te bato ebele baza wana baumela na église wana bato bambongo ebele bazali donc apengi mobali na nga ça c'est inspiré par le Saint-Esprit nga nasepelaki ngabi oyo eza inspiré par le Saint-Esprit nde nakobenga ye parmi multitude ya bato abengi ye toza baparent ya bato ya bana oyo ngai nasa motema nanga nasepelaki nabi eza walesa te moto aponi biso comme parrain eza nzambe alola moto akitilize walesa apona biso comme parrain alors 2 jours après toyo kozwa bango nde tovandi na bango parce que mariage esama dimanche oyo utoleka tovandi na bango le temps koakadre bango moke kopesa baconseil ndenge libala et tout ça nde dimanche passé oyo utoleka lelo on est le jeudi tozalaki na mariage esalemi tosali kitoko nayebi te soki ozala motuna tokoba. Merci maman wana, c'est juste un petit témoignage par rapport, vous n'êtes pas la personne concernée parce que tozokende na suka ntango ozomona oza quand même l'expérience na mariage parce que yo omeli yango bapesi bino pour que bocommuniquer bango expérience parce que libala ezalaka na mwa problème je t'aime wana ezalaka ne bandeli na 10h 12h makofi ebimi ndenge ozomona avec tout ce que c'est dit quel est l'avenir ya couple oyo ozomona ekozala kaka ndenge wana ou bien eza ya que bon lobi ya kobion parce que les gens pensent que ce qui se dit dans la société que walesa alekisi a imposé mwana mwasi oyo babala ye et pas tata oyo donc comment vous trouvez l'avenir? Ça va l'avenir de ce couple? Merci Papa Eliezer. Pour le peu de temps quand même. Oui, je parle un peu de temps. Papa Eliezer, couple oyo, bazan avenir baketi na suka. Ti mukolo yeso oya to mukolo nzamba kusepela azwa bango na se amoyo. Bakoumela bakobota pe baumela ensemble pourquoi? Na peine de temps tovana na couple oyo, couple balingani ya solo. Vraiment c'était un amour sincère. Pour nini? Nga defana zotikalaka na mwasi na osola na ye ye moto abetelanga lisolo ke bamama tosali 4 ans fiançailles mibali ya milai ya minene ya pembe baya naboyaki na ndenge aza mobali nanga aza na Kinshasa bayebisinga mibali ya Kinshasa bazalaka lokuta ntango moso aposi yo akoya kozwa yo te nga natelemaki kaka nalobi mobali nanga aza na Kinshasa akoya kobala nga donc je vis déjà qu'il y avait l'amour un mari qui n'a rien aza avenir apparemment na miso ya mokili ezomonana eza te moto mokili amonaka eza nul. Comment cette fille, elle est jolie, elle a pu tenir 4 ans. Bambel muso bazo na bande connaît propre bayane bazo bise wala mobali no ke bala. Ya lobi kakaye. Ba para ba lobi ko lingi kakaye. Biso bito ke na contre volonté na yote. Alors, les temps to fandi na bango nda. Papa bazo linga. Na mona bazo linga na to lokola bana bazalaka na mboka. Soki muto. Ezaka neti to na Kinshasa. Babanture komi ebele. Fille nyonso arriva kaka kende poto. Babala ye nazana mobali nanga na poto nazana mobali nanga na poto ezana ndenge wana te ye ndenge azalaki na Croix Rouge kuna ke te nga nazana mobali nanga na Kisasa ezaki pona lokoso ya koya na Kisasa te mutu esali ke alinga peut-être moi mobali bon papa wana merci na kokota na motema nete mais c'est que moi je vois eza ya mote parce que ayebisinga abi mama James aza moto kwa bato nyonso nalingi aza kuto eloko te na Kinshasa ngo nayaki mpe asa na eloko mpenza malonga te nalingi nakoki kozalisha ntango nakomi na Kinshasa mpe nakima ye mepokwa nakimi ye te nalingi nakende ntina miso ya nzambe nayebisi osambelaka abi na banda kosambela banda Kasai na église oyo paster walesa wuta nazali kosambela kuna banda Kasai so ezalaki ke nalingi eka mpona te nakoma na Kinshasa nde tokabwani
mais nga nalingi mpe na bolingo solo naza mama bana na ye alobaki mpe na église aloba na chiluba alobi naza mama bana na ye ti mokolo nzambe akokambola biso ndenge alobaki natuni ye mais wana mama ata mwasi nyonso mokolo akozwa engagement ezalaka ke tokobota tokosala nde papa eza natuni ye nga mpe nazaka claire natuni ye awa james amemi na kishasa omoni kishasa eza kitoko oza mpe mwasi kitoko makasi lobi oyo mwa te james abongi na ngai te fana boya james naluka mobali na ngai kitoko mibali bakomo ya ebele naluka mobali mosusu aza bozwi ebele aza na situation aza mbinga tout ça abinanga te mama mokolo moko te okoyokango ayebisangi bongo wana malobi euti na monoko na ye nga aza motema neti. Voilà, merci maman nazozonga parce que nalingi na clôturer l'émission ndeko James na nsima ya kosala bamariage na yo parce que nalingaki peut-être na comprendre que est-ce que mwasi bokutanaki na ye na église ya walesa ye nde alobi ke bobalana olobi ke eza ailleurs nde bokutana na nsima nango oke osilisi makambo ya belle famille nde obengisi ye aye na Kisasa. Oui, ntango na bali nasali na ye tosali mpe mariage coutumier esili nde toyoko nde nazalaki na billet ya kofutela mpe transport ozo comprendre Zambe kaka ndenge Zambe ozomona Zambe wadeso oyo ozomona bato baza na kati ya kofutela mpe billet bazouta mpe mosika baye koluka Zambe wana Zambe oyo aza na kati ya kolokota mpe bato bazanga motuya nalingi nayebisa mpe boye toza na kati ya kofortifie bandeko eloko ngai nazali naza mpe kalamu ya Nzambe nako kozala moto ya taille médiocre embu d'homme tel que terme nyonso oyo moto akoko utiliser pana ngai naza moto ya pamba mais posa na ngai nazalaka nango eza bien ke Nzambe azala mpe na kati na ngai oyo nyonso toza na kati ya kosala naza moto mpe posa naza moto sans valeur na kati ya société moto azanga mpe comprendre bien ke nazalaka ta na esika moko na evoluaka te sikoyo koya koyebisa ngai nini lisusu na Nzambe abo. Voilà, nalingi mpona koya kosenga yo pesa numéro na bandeko oyo bakozala mposa bacontacte yo peut-être bakoki kocontacte yo si tu as besoin. Maman nalingi napesa mwa liloba suka na oyo nyonso ezoloba que c'est un mariage monté par Walesa pour se faire un succès de plus. Et un mariage, il y a mascarade pour basali. Et un mariage, il va forcer yo au Kenekobal. Au tali caméra, au pesili lobanini, na bao bakolanda yo. Pas seulement à Kisasa, na intérieur à Congo, et na libanda ya mboka. Merci papa. Bamisusu bazofinga ngai papa ebele makasi. Nga naza na liloba moko ya koloba te papa. Merci. Ndeko James, maman zoko koloba te il est un peu limité. Ou bien on appelle ça liloba on a chiluba alors. Merci. Oui, loba quand même na chiluba. Parce que linga les autres compliqués au mamuke, liloba suka na bao bazo finga yo, bao bazo loba ke walesa forcer bino ainsi de suite. Pesa liloba suka na chiluba. Merci papa. Papa walesa ki mu forcer to papa. Ki mu forcer na sheku bolu na sheku moto. Muchima wa imemanga yani. Ki ujimita kujeba na papa James. Na she muntu na she mwana she batu twani na she mimba ni banka kwa muntu na she mu forcer to papa. Memanga ni kujimita kusha. OK. Ndeko James. How est-ce que bato mpe basalaka soki ya ndenge obimika na tele boye osali taba mwa succès eye kobima epuis mwa succès eye kobima omoni mpe kote mosusu ebandi konima oloba siko ndeni éclaircissez question kote mosusu eninga ndeni c'est-à-dire omoni mpe chéri moko alobi mbo awa eza ndenge nini okomona te ke
oyo sikoyo ya Chiluba eleki il faut natala sikoyo asala relation internationale lokolanga mais aux occasions bambula nyonso wana nazalaka na bango na richesse mais balingaka yo te bakenda kokima yo na lemba mais kasi ntango bakimaki nga wana natikali mpe fidele epa na yo yebisanga na ntango okendaki lemba wana eza avant olinga ye avant nalenga ye tolobaka vérité place wana na lemba ozalaki na mbula nini okendaka na mbula nini awa mpembeni awa c'était dans 2013 2012 comme ça nde okendaka kuna oza mayele olingaki obeta ata 2015 comme ça natuna yo yotikaki déjà yakozali nga nayebi yo bien nga nayebi yo mpe bien yo yaka na bamakambo na yo wana ok papa James toza na suka otali caméra opesi message na bandeko bakolanda yo mokili mobimba bao bazolanda yo na pai kongila nous sommes dans les bandundu bao bazolanda yo na malemba nkulu nous sommes dans les grands katanga bao bazolanda yo na salamabila nous sommes dans les maniema bao bazolanda yo na kiwanza nous sommes dans les nord kivu bao bazolanda yo na kanyarutinya tozaka na nord kivu bao bazolanda yo na lusambo pe na loja message nini okopesa bango bao bazolanda yo na luozi nous sommes dans les Congo central message nini okopesa bango et puis par rapport oyo nyonso ezolobama na oyo yo ozali mesetianti papa na zolenga nayebisa mpe boye mosala ya nzambe ezalaka ya kozwa d'abord biloko ezanga motuya mpo apesa yango d'abord motuya puisque soki otali mpe bien Esther avandaki epa bandeko na ye banoko na ye nde bazalaki mpe na ye me mokonzi ntango akendaki mpo azalaki na posa ya kobala bana baministre bazalaki akei ndako koluka mpe moto oyo ya nase nde atomboli ye aye kobalisa ye epa mokonzi wana ezalaki na kalikile ya bato te wana ezalaki kaka kalikile ya nzambe posa na ngai eza bien ke naza na kati mpe ya kointerese epa baboti naza na kati ya koyebisa bango boye mwana abima koka considere bien ke aza kaka mwana na ye mwana azala mpe baba considere epesa mpe bolingo nyonso yeba bien ke aza mwana na ye puisque bambula mosusu euti koleka tozomona bazobwaka bana quelque part mopanzi awanaka jengwa wana moto nyonso oyo akoki kozala mpe na complexe akuti mpe mwana akoki kozala ata mpe moto ya ndenge wana ndenge mpe babiso bajemis bato sans valeur bazalaki koconsidere biso étant comme les délinquants bato oyo baza na kati mpe ya kolala mpe na kati mpe ya bawinzi bato oyo bazalaki mpe ere moko azozanga mpe ata eloko mpe ya kolia akeye ata apusani epa papa elemaki ndeko okokosunganga mpe ata na kamare wana naluka ata mpe mwa mai vraiment zambe baboti na ngai bodeconsidere bana na bino te soki bino bozomona bango bien ke bozokoka te bomema bana na nzela mpe ya nzambe soki nzambe nde ayebaka ndenge ya kokosala mpe na bato papa soki moto ekokozala mpe bo mpo na nini ndeko moja ngombe ye wana lisusu ozomona ye baza na mama fani baza na bambula na bambula baza na bana mpe soki nzambe aza na kati mpe ya kosala mpe bongo eza kaka ndeko moja ngombe te balakisaki bino mpe ndeko moko oyo papa asambelaki azanga mpe maboko azanga mpe makolo me azoya na kondima azoloba bien ke nzambe oyo asalela mpe moja ngombe mpo abala naza na posa bien ke ngai mpe na bala ozo comprendre bato bakomi kowelela motu sa maboko sa makolo okoya koloba na nzambe awalesa nini papa kaka bia biso bajames oyo nazosepela na oyo nzambe asala ngai nakoya mpe koperdre d'abord espoir te d'abord eloko ya koloba eza te puisque naza na ministre de santé mopanzi na ngai alingaka nga makasi
na suki wana nzambe na nga apambola nalingi opesa numéro de téléphone na yo parce que tosepelaka soki moto alingi akota en contact na yo akoti na yo direct olie yake togeraka yango. ok naza na kati mpe ya kosalela plus 243 85 177 1704 reprendre plus 243 85 177 1704. Voilà, merci. nasepeli mpe ngai na kobakisa décolise mpona kolobaki oyo bazoloba mpo eza bato mundu bongo Niki l'américain na mazomona ye ana maboko te makolo te aza kotambola amata besikali mwana moke na libomo abalani jolie femme nani asali yango commentaire na mokili to afingi moto aza mpe mwana nzambe mpo ye aza motu mundu ye aza kuta makolo na nyonso. Merci beaucoup Momo. Merci aussi bandeko balandi toyaka ndenge wana na bémission ya correction ya éclaircissement ya kokata ba rumeur ya bilobela parce que loko ezo boma ba journaliste ebele même na Kisasa likambo esalemi awa peut-être na aéroport awa te yo lobi te na yo kiboy mais kita okende kotala. La plus grande difficulté tozana ngona ebite soki bandeko ebele balukakani. Nous avons des pasteurs et des églises et Tony na Kisasa. Na kati ya église wana ezana église babanda kapel des fonds du 1er janvier jusqu'au 31 décembre. Bango kaka nde bazwaka. Kotonga esila kate. Oyo pe batongaka emona na kate. Nazoloba pona polémique te, nazoloba vérité. Mais ceux qui bomoni mutu moko et ce genre-là généralement ne s'attache qu'à l'apparence. Bato baza malamu, bapesi bango bakiti ya minene, ya milai et les honneurs. Mais moko aye kobima. Alobi mission na ye ceux qui hôtel azali ko s'attacher mingi ya kopesa au sans valeur une valeur. Amen. Mais na kati wana ezobima ka problème. Baluka mutu, monter, cliquer à babandi, bakende koboma. Finalement, qu'est-ce que nous cherchons? Mutu wana soki ozotala, mama uti kolobao. Et ngai na bangela kaye une chose. Ya que okoyoka komona batu bakomi kotonda lokola bayokaka ke apesi oyo mituka, apesi oyo boyi. Même Jésus aloba ke bozola nanga parce que boliaki mapa. Batu bayoki ndenge wana bapanzani. Mais ye aye pas seulement que azopesa batu liloba mais azopesa pe batu lipa. C'est ça la différence. Ngana sambela ke pa wale sate nana kota kuna te babo basambela kana bamone lonyina nga kuna te. Mais je considère qu'il faut donner de la valeur musala pe na biso presse yango wana. Mettre chacun à sa place là où ça va bien dire que ça va bien et à haute voix. Kindocheza koboya pour reconnaître même ba compétences et qualités ya nekonayo olinyika kozongise na sima. Réalité wana na kolobenge ko salema na Kisasa ezana ba pasteur basenga kaka bango bazwaka basunga kamutute. Mais il y a quand même le gens wala sa différence na ena ba pasteur soki akozwaka ba problème na même ba pasteur mususu o wazo bundisa ye muto a témoigner le lolobi bazuye yakolo baboyeke yenda lobaki nanga yango toko tunaka mitunati. Eza pona nini? O pasteur a modèle nini azobomela biso cop. Ba yebi que il faut toujours donner au wende Dieu. Il faut toujours que personne na basali na ndam. Est-ce que à l'inverse wale sazozwaka? Je me pose la question. Et nga moko elekela kanga quand je reste à regarder peut-être la télévision. Ma bonza nini bazoti à combien? Yazu mutuka, mituka mibala kabeli bala. Misato. Mituka wana mibala. Mituka misato. Nazo koma epana yo. Nazozwa na dimanche moko azwi mituka mibala kabeli ba mituka wana eza na valeur nini mabonza bakotia mokolo wana eza na valeur nini donc bozo trouver que calcul soki obeti machine okopanzana okopasuka muto okomprendre te. Donc il y a un homme qui est comme ça qui a accepté de donner la valeur aligné ko se fier ten apparence o bato ebele bamonaka parce que bato ebele te kamoni yo libumu bien oh nzamba lobi na ngai yokozala mutu munene ko bima ministre na mboka oyo. Mais pona mutu apesa un témoignage, une prophétie na mutu lokola ba mudia ngomba, lokola ba James oyo, lokola mama wana kombo na nani? Justine.
Oh Justine, te nazolo ba maman oyo. Bombo. Maman Mbombo. Ah. Alors, pour appeler ça mon espoir, je me rappelle un jour, Walesa, azolo ba papa na ya molimo tango azo amemi mutu ngomba lobi kozala mutu munene na bitika Walesa taso kinda mazo sala na yo mutu aboité. Donc sans espoir, il faut reconnaître quelque part inga na senga kana batu tozana Congo tomesana ko tia mbongo ba place à ba futilité nde to tia ka mbongo mais place à sérieux to tia ka mbongo te. Il faut soutenir batu à modèle loi. Amen. Ndeko James lelo ozana cheche ozana voiture na ngai eza bien eza na moto neuf ezangi ntina matricule. Ouais. Peut-être okosomela nga mpe matricule. Plaque d'immatriculation. Okosomela nga. Voilà. Azwi mutuka na bachata plaque d'immatriculation te. Yoko ya kotia loboko kwa. Alobi ngai la kende kosomba ngana ni. Te kosomba te. Soki omeki kosomba bakokanga yo. Na nini? Ozosakana na makambo ya Nzambe. Voilà. On a moto ezalaka boye ezobinga boye. Na karwana. So omeki bien kozwa na yayo eloko. Otikuna. Ozokende kokutana na bon. Merci. Moi c'est na yo. Bizo oyo bopesana kina église ngana nazalaki te. Ngana limisko oyebi to kosala nini? Posana to bandela. Nalingi pas seulement que beaucoup bandela. Ngana kolingana ke ko accompagner na bino na ke ko mona place bozai. Mina ko filmer eloko mususu ya kosalema te. Kako kende kotika bino kota chambre na bino ngana bimiti. Za posoke de kotala biso esika tozali. Na accompagner bino bon mabesa. Ngana linde bo bandela. Natala na lingina vivre oyo eleka ki dimanche. Ovo bandela. Yo moni bien que tozo forcé. Je sais n'est-ce que tozo forcé ma cam. La peste un peu mususu. Peste mususu. Est-ce que ça m'a tozo forcé ma cam? Oh, nakanisa ki Justine bazo forcé. C'est bon. Pesa yekasi yo mo. Ok, banda na yo. Ouais. Na zolinga pe naza na liloba moko po nalingi nabakisa epa nayebisa mpe bandeko oyo baza na kati mpe ya kolanda mpe biso vraiment mposa na nga eza bien ke bandeko oyo baza na kati ya kosala mpe mosala ya media bayeba ndenge ya kosala naboyi makambo oyo elingaki oyo esalamaki lobi eyelanga na kati ya vie puisque nakomi kokende bana bazozwa mpe bazelo bazobwaka ngai bazobamba ngai mpe mabanga na katikati mpe ya nzela bazobamba yo mabanga kwani oyo nakei kozwa mpe mwana bato ngai tata mobimba boye nakei kobebisela mpe mwana bato mpe vie oke kobebisela vie to oke kobongisela vie mpe nakei kobebisela ye mpe vie ndenge bazalaki koloba bien ke tata oyo aza ndoki akei kobebisela mpe mwana bato mpe vie bazobamba ngai bamabanga bazobamba ngai mpe bazelo bazoloba bien ke bakende kofinga ngai a partir ya plateau epa bajournaliste me nazosenga bandeko tika na yo journaliste nini journaliste nini yango akofingo parce que osali nini aza na posa azotia mwasi na yo misu to ndenge nini awa na kisasa toyeba niti awa na kisasa toyeba nini biso tozozela bajournaliste yango wana balingi bafinga yo bafinga parce que quelque part ce ne sont pas ce journaliste là soki oyoki moto azoloba ndenge wana yebaki eza na loboko moko nsima na ye bato oyo basefiaka na apparence bazoluka nde koetufe kosala soki ndenge nini mwasi na yo aza wana ye moko alobi 4 ans tala papa ye ozala ndenge nini kitoko ya mama oyo ezaka ya tata oyo point barre donc yo luka ailleurs etali yo ni de près ni de loin. Alors là nous demandons aussi dans la police qui doit prendre des dispositions pour qu'en cas de il y a un incident à modèle one qu'il puisse sécuriser. Donc aux hommes qui motivent jaloux baza ebele yos go soki ozaka na miso akolinga basi ya bien ti e ko ozaka pe na chance te balinga yo tika moninga balingi ye eza ba vérité wana bandeko na nga tolingaki que ekoka kobima. Est-ce qu'il y a eu un montage entre Walesa na couple oyo boyoki makambo James awuti wapi boyoki mwasi na ya awuti wapi boyoki le raconteur lokuta etelemi eloko tokoyebisa na basali na nzambe misusu
to bajalou misusu contre ba pasteur misusu sala malamu et la volonté de Dieu pour que Nzambe yemo kwa tombola yo point barre. Le reste je vais demander na ba congolais oyo ba tutu na mokili mobimba ba kolanda biso ba tu baza dévouer l'esprit ya logique ya sainteté ya ko soutenir les valeurs et de stopper les antivaleurs. Merci. Na kene otika bino. Merci papa. Awa ngoto komela ta maite. Gestionnaire. Aka. Ana ko Mama gene yewa. Est-ce que okobenga bango te baoyo bapesaki yo chance te baoyo bakanisaki ke Nzambe akoki kotombola yo na niveau ya likolo te benga bango nano bakotala oyo Nzambe azosala vie na yo baacteur ya malheur na yo benga bango mpo bakoma baspectateur ya makambo Nzambe azosala na yo ya likolo bapesaki nga chance te na vie na ngai ye kinga na koperse na miso ya bato nazalaki moto kopusa mosika pembeni ya fulu sans valeur inutile kasi na miso ya Nzambe nazalaki moto ya kopusa pembeni ye tosokolanaki kosoko banda na mesa ya bakonzi nga Mefibosheth babenganaki nga na famille nzoka na miso ya Nzambe nga nde voyant héros batekaki nga na Egypte esclave pamba nzoka premier ministre babosanaki nga na zamba nzoka David oyo akwesa